Bonjour, Caroline Emer Moulamba. Naye liso liboso na bino lelo, na pesi bino d'abord bambote, naye liboso na bino, pona ko présenter bino elubu ya mokola lelo. Na boye, nazo yembela bino mwa muke pona linga koyemba, toko misanzambe. Bolingo yawe pa inanga ya suka te, pote ozala kipe ozali, okozala elibela Yesu. Bilaka na yo yawe nanga ebongwani te, Jerusalem mboka ya siko bombeli ngai, kolo nanga ya bikamwa Yesu. Pona lokuma nzambe ya bolingo na yo yawe eumelaka tango nyonso, bolingo na yo kolo ezali nde ya libela, nazali komona yango kina lelo kolo nanga bolingo bolingo ezaika pona okumisa nzambe pona sepelisa bino. Tobanda lelo bandeko nabombeli bino, nabombelaki bino elubu mona nasalela bino ezali madeso pembe na mabuma ngombe. Madeso pembe na mabuma ngombe, madeso pembe na nga yango yo esi na tokisaki yango, cameraman azwa yango yo si na tokisaki madeso pembe, malheureusement moye bomona ezalaki te, na tokisaki yango oyo mabuma ngombe pe esi na tokisaki yango oyo, voilà mabuma ngombe yango oyo esi na tokisaki yango na bo tokoleka na lombango osala sauce na biso. Tosala sauce na biso na bosa na koyebisa bino nga lingaka kosala sauce na mwa nzungu moko na salelaka parce que na lingaka te po nzungu telema eza libulu, na lingaka te bamafuta panzana so na osala na pano yango. Me naza na pano yango yo ezali tefal ezikisaka biloko te, ekolaka biloko te, eza tefal pano na nga yango. Me na lingaka kosala yango mingi te parce que eza kilo mingi emelaka courant mingi, yango wana nasalelaka yango mingi te. Eza tefal, eza bien, ezikisaka biloko te. Bon boye na elubu na biso ya mokola lelo toza na biloko comme d'habitude, toza na besoin ya biloko, toza na besoin ya biloko. Naza na besoin ya tomate pele yango yo, tomate pele yango yo. Na besoin ya tomate oyo ya boîte pire ndenge tobengaka tomate ya makasi, tobengaka ngo pe pire, tomate pire tobengaka pe bongo tomate makasi yango na kotia ndambo awa. Na besoin litungulu yango na sina kati oyo ezali ai nde na yebisa bino mbalo eleki tellement ai na ngayo na linga yango mingi ezalaka eza bio, eza friche, donc soki na sali yango na linga kotika ngo boye te ekopimbo ekosila yango moi nakangaka ngo boye. Na besoin nango, na besoin ya noix de muscade, naza na besoin ya poireau, pilipili, kibe na mwa céleri oyo efane boye parce que ezalaki na frigo, donc yango mobuni efane boye, donc nasi na sukolaki yango. Na kozala pe na besoin ya mwa ndambo ya vegeta. Bon kotia mafuta po tokalinga tosala sauce. Nasepe lelo nasala na pano oyo nde nayebisi bino, malgré emelaka courant po eza kilo yango nalingaka na ngai te. Oyo ezali sauce ya mafuta, sauce ya madesu ebongaka ezala mwa mafuta mwa mingi, eleka pe te me mwa mingi. Bon
bato musu basalaka batokisaka madesu na mabuma ngombe esika moko mais ezalaka peza difficile hein? Parce que madesu soki elembi mingi mabuma ngombe elembi te mpo mabuma ngombe ezala makasi biso nsusu toyebi yango nanga na préférera nanga natokisi nanga madesu nanga à part natokisi mpe mabuma ngombe à part madesu batokisaka yango mingi te ndenge eza boye ndenge bomoni natokisi yango mingi te mpo so otokisi yango mingi ekolemba ekoma potopoto natokisi yango en tout cas mai mibale kaka donc tina tiaki yango na moto na sukolaki yango natie na moto na mai lere mai edimine natie mai mosusu ekauki natiki yango boye mpo elemba ekoma potopoto te madesu na biso yango oyo donc mai mingi te etoka mingi te mpo garde madesu ezala kaka ya midimba mabuma ngombe bandeko nanga biso soki toyebi mabuma ngombe ezalaka vraimen mosala ya mabuma ngombe vraiment il faut kosukola yango vraiment omona mai eza kokule mafacture ya mai donc ndenge eza boye nasukolaki yango mpenza en tout cas nasali au moins 1 heure wana ya kosukola d'abord mpo natia yango na mai mpo nga nasukola nayebisa bino nde nasalaka mabuma ngombe soki esombami boye naye nango nasukoli yango bien nalekisi vraiment mai mpo basalite wana ya liboso ebima basalite ya noir wana donc nasukolaka yango mpenza bien après sikoyo nakozwa mwa basine moko natie mai natie mungwa ebele natie mabuma wana na kati efandi nango même pendant 1 heure na ndambo même 2 heures sikoyo mungwa ebendaka bazelo wana nyonso mabuma ngombe donc nasalaki yango ndenge wana nasukoli yango d'abord na mai mbala ebele après naye kotia yango na mai na mungwa eumeli esaki 1 heure après sikoyo nasukoli yango liso en tout cas ezwinga temps pa ya mabungu esaka ata ba 2 heures de temps nasukola mabungu choix eza te parce que soki osukoli mabungu ndenge wana te bokolia yango bobanda koekrase bazelo na mino eya bien te donc ndenge eza propre esukwani bien ezali bien yango wana sikoyo nazosala sauce mobali ya Caroline mère de Monaco iye moto alinga kolia madesu na mabuma ngombe ngai na madesu tozala mpenza baninga te donc ye moto asalaki plat oyo yango nazo kosala wana tozozela mafuta na biso ezwa moto comme ça tosala masolo na biso kaka ndenge nalobaka bamama bajeune fille ndenge nalobaka mwasi soki ozosala cuisine na yo d'abord fo ozala na nzungu ya kitoko ngai neti nzungu ole mosu bokoloba mpo eloko oyo ekangama ewumeli nzungu banzungu naza na banzungu ya sika te banzungu na ngai donc eza banzungu moko esi ewumela mpo eza banzungu moko nasombaka ya bien qualité donc yango nomoni eza kaka donc fo ozala na nzungu ya mwa palo na yo ya bien boye mpona kosalaka biloko ya kolia mbote na Lydie et mère ma petite sœur mbote na Christelle et mère mbote na Yvonne Moseka Nicole bino surtout napesi bino mbote bino surtout wana baleki nanga napesi bino mbote mingi na kombo na Yesu na bana na bino ale mulamba pe na ba mbote yo na mwasi na osikoyo tozotia litungulu tozokalinga litungulu cameraman na kanisi aza kozwa totie litungulu na biso totia litungulu na biso soki ebeli ebandi kolemba nde tokotia babiloko nyonso etikali bino mo boyebi donc tolambaka kaka ezaka mpona kobakisa implice na mabala na biso na bavi na biso bana mpe oyo bayebi te na badinga na biso mosusu oyo bayebi te toaprendaka tous les jours madesu na mabuma ngombe kosangisa ngo kolamba ngo esika moko en tout cas wana vraiment eza vraiment difficile mpo na nga eza difficile parce que madesu eza ndenge moko te na mabuma ngombe ezala toujours makasi biso nyonso tu toyebi nde nayebisi bino nga nasalaka nanga natokisi nanga madesu apa natokisi mabuma ngombe apa
mabumangombe yango mpe elepa petepete ekoma lokwa corne bœuf te fo mpenza okata yango na minu ezala mpe makasi te ekoma mpe lokwa corne bœuf te mais ezala na ndenge moko ke ozolia ozosentir mpenza ke ozolia mabumangombe. Voilà, toza kokoba tozela motungulu elemba mwa moke comme ça mwa gorge ya bandeko na ngai nga na melaka na ngai mwa vin so na olamba mpona moto na ndenge mabe te po epesanga mwa courage so te na kolemba moto. Sikoyo toza kotia tomate, naza kotia tomate pele nakasi bozomona matungulu yango oyo ezokolemba ebimisi deya solo. Nazotia sikoyo tomate, nasalelaka mpenza tomate wana ya makasi mingi nasalelaka yango te deja nayebi te so nayebisa bino yango deja nasalelaka yango te mais na madesu ebongaka mwa tomate wana ya makasi ebongaka mwa tomate wana kotia mwa ndambo komélange na tomate pele. Tomate pe eleka mingi te. Madesu ebongaka ezala pe mwa soupe ebongaka te ezala ekangama boye neti fumbwa nga kutata pe fumbwa nalingaka ezala mwa léger donc ata bamusaka wana nde nasalaki fa pase nde nayebisaki bino nalinga biloko nyonso ezala léger nalinga mpenza biloko ya basauce mpenza oyo ekangama ya makasi te. Donc na boye nazokotia tomate purée nazwi mwa ndamba tomate purée yango oyo natie mingi te natie mwa ndamba tomate purée to mélanger yango esangana. Bomoni nde na utoyebisa bino omoni ndenge tefal ezala banzungu na ye banzungu ya tefal bapalo ezala toujours kilo bomoni ezotoka malembe mais soki ezalaki na mwa nzungu na ngai wana oyo nasalelaka nde ese ebandi kotoka de tozela kaka naza kotia babiloko nyonso tu après wana ekokutana na nini bozela natia nanu mwa babiloko yango nyonso tu. Awa nauti kotia tomate purée yango nazongisi na boye nazwi ai nanga ai nasi na rapaki yango nazotia mwa ai yango oyo natie ai nakanisi bozomona natie ai bozomona ndenge eza pembe ai na rapaki yango natie natiaka baépice nanga progressivement donc natiaka baépice mbala moko te kaka na ye natieko natiaka progressivement malembe baépice donc nakalingi matungulu bomonaki natie tomate pele naye kotia tomate purée natie ai sikoyo naza kotia céleri nabwaki céleri nanga nde nayebisaki bino elembi bongo parce que ezalaki na frigo na malili oyo yango nomona efane bongo sikoyo nazotia nini oyo noix de muscade natie noix de muscade na ngai poireau nayebi te so nayebisaki bino nazalaki mpe na besoin nango yango mpe kokota
kaka nde nalobi progressivement malembe tozokotia baépice na biso malembe nde nayebisi bino ngai nazalaka na ngai camarade na madesu te o mobali ya Caroline nde mutu alela madesu na mabumangombe madesu yango mpe ya pembe na mabumangombe donc ye aliaka nango mpenza ya du premier au 30 ngai nalingaka nanga mpenza madesu te bandeko sikoyo nazotia poiro na biso yango oyo nga natie poiro yango oyo natie totika yango emijote ti tomate fort ebela bon kala mingi te namoni nazotika bino kala mingi te bozela mwa moke bandeko bomoni ndenge nasali natie matungulu na l'huile natie tomate naye kotia ai on arapaki na bwaki mwa céleri nanga natie poiro sikoyo totika yango en tout cas etoka ebela tomate esila ngai mais il faut kozalaka donc naza obligé na kozalaka mais malheureusement moyen tosala yango boye eza te mpo ekozwa temps mingi donc tokutani na biso dans quelques minutes moyen napesa bino minute ya te tokutani dans quelques minutes mpo tomate na biso ebela esila ngai matungulu elemba na quelques minutes tokutani bye bandeko sauce na biso esili kobela nde nalobaki sauce ebeli matungulu elembi biloko nyonso elembi nakanisi bomoni ndenge ekomi donc sauce ebeli boye naza kotia mwa ndambo ya vegeta natia mwa ndambo ya vegeta na sauce natie mwa ndambo ya vegeta po sauce ekomi nango deja na suka ebeli na lombango tozobwaka mwa kibe nalinga kobwaka kibe na kotia kibe na nzungu kuna te na préférera natia awa na sauce bolimbisa bandeko pardon bolimbisa tozosala mwa mbangu mpona temps sauce ebeli natie kibe mibale nabwaki pilipili olia nabwaka kuna pilipili oyo babwakaka mpe na sauce boye esalaka mpe mwa gu mosusu oyo mpe babwakaka na nzungu kuna esalaka gu mosusu oyo mpe batuta ezalaka mpe gu mosusu donc c'est comme ça bon sikoyo bandeko madesu yango oyo mabumu yango oyo naza kotia mabumu tokende na lombango cameraman na biso zwa nazotia mabumu na madesu soko tokisi boye na mai oyo tokiselaki mabumu lea natokisi yango natiaki mungwa natiaki en tout cas juste mungwa natokisa yango na biloko kilikili te donc mai oyo tokanamaki na mabumu natia yango awa sikoyo fo kokeba parce que madesu fo ezalaka mibimba nakanisi bozomona nde madesu yango eza bozomona ndenge ezali sikoyo tozotia sauce na biso na madesu totie sauce na madesu
bomoni tefal tala ekangamaka te ekangaka nango te donc totie sauce na biso na madesu sikoyo tokotia mai mingi pe te epuis moto fo kokitisa awa nazalaki kosala sauce na 9 mpo ndenge na bitefali ezalaka kilo nakitisi yango en tout cas na 5 nakitisi na 5 ngai oyo nazo kotia mai natie mwa mai moke mwa mai moke po soki eleki nazwi luto libaya semie donc sikoyo ndenge eza boye natie bomoi ndenge natie sikoyo nakobalola yango malembe mpo madesu epanzana te mpo en tout cas etoki eza mibimba natokisaki yango makasi te ndenge nalobi madesu ebongaka eza mibimba boye ntina sani bon nazobalola yango malembe mpo basauce ekota esangana na madesu donc malembe nalingaka kobalola biloko me madesu ezalaka vraiment délicat eza plat moko vraiment matata donc malembe bomoni natie moto na 5 tozobalola malembe po oyo eza feuille dorée oyo nakanisi bozomona donc tozobalola po sauce emélange na madesu na mabumu voilà tokoajouter mwa mai nabakisa mpe mwa moto moke totia na 6 tokoajouter mwa mai moke onamoni mai eza moke bon voilà bandeko elubu ya mokolo lelo yango oyo na banzi tokutana dans combien de minutes tokutana dans 10 minutes 10 minutes tokutana na 10 minutes wana biloko ese etoki madeso etoki emijote mungu ekoti na banini comme ça tokomeka yango tokutana dans 10 minutes bye. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. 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 Rabbi, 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 je t'aime, Rabbi. Rabbi, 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 je t'aime, Rabbi. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Tu m'as pas oublié, m'aimes encore. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Rabbi, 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 je t'aime, Rabbi. Rabbi, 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 je t'aime, Rabbi. Eh, bandeko, bilubu esili ebeli madesu na biso ebeli sikoyo toza komeka mungwa tu m'as pas oublié tu m'aimes encore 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 Rabbi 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 je t'aime Rabbi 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 Rabbi, je t'aime, Rabbi. Rabbi, Rabbi. Rabbi, je t'aime, Rabbi. Bandeko, tokomi na suka elubu na biso. Awa nakangi moto. Nde na ebisaki bino. Madesu ezalaka plat moko délicat. Donc tokisa yango malembe. Mabuma ngombe etoka. Ekoma corned beef te.
ezala ndenge moko penza ya bien. Après to mélanger madesu yango yo to meka mungwa. Nous meka mungwa. Kitoko marina linga madesu te me goût madesu na bise bimi kitoko. Je vous signale que ebimi kitoko. Sikoyo présentation. Nasi na kangi moto présentation. To ça la présentation na biso. Rabi pusana papa na ngai. Bomoni madesu eza ya mibimba. Madesu eza ya mibimba. Ya mibimba. Yango ebozo mona. Siko nazotia na sani. Akansi bozo mona ndenge bimi mibimba. Wali buma ngombe. Madesu ebimi mibimba. Nde na lobi bandeko nanga ezaka plat moko délicat. Madesu elingaka mwa supu. Oyo ezaka mpona komeka. Madesu na biso ebeli. Bon. Deka na lobaka. Faut otie biloko na sani. Faut otie la papa na mesa. Et déborder la moitié à la soupe. Mais peut-être il y a Mickey. C'est quoi yo madesu yango esili kobela. Komi tango ya komeka. Napesi bino mbote en tout cas bilei na biso ya lelo yango yo esili kobela madesu na mabuma ngombe. Madesu apembe na mabuma ngombe. Mbote Lydie et mère, ma petite sœur Nicole Yvonne. Bino nyonso baleki na ngana pesi bino mbote mulamba Didier, mulamba Alain. Na pesi mbote na mobile na nga moko. En tout cas tokutani mbala ya sima. Bon appétit.